na biso le sambo ici kokaki déjà. C'est vrai, la technique a ses caprices, mais l'homme maîtrise toujours la technique. Kolo soit pambola yo. Amen. Zambe na lola amona yo. Tika nzamba pambola bandeko nyonso bazolanda biso na mokali, na kinkole, na maluku, na pompage, na mbudi, na matadi mayo. Nzambe na lola amona bino. Amen. Oui, kolo soit pambola bino bazolanda biso na Brazzaville. Kolo soit pambola bino bazolanda biso na nzela internet. Na France, na États-Unis, na Angleterre, de par le monde. Nzambe ya voici l'homme à mon abino. Amen. Oui, au rythme de qu'est-ce qui est écrit pour ta vie, pour ta famille. Nini ekomama pour na vie na yo, pour na libota na yo, pour na libala na yo. Bible ezoloba ke Jésus babaki ne kulusu. Ba brigami balé moko na mopanzi ya droite, mosusu na mopanzi ya gauche. Basoda baye babuki babriga makolo. Ekomi na turu ya Yesu. Bible ezoba ke babuki ye makolo te. Mais Bible ezoba kisake ces choses furent arrivées pour que l'écriture fût accomplie. C'est que makambo ekomaki kaka po ekokisa écriture. Elingi koloba ke makambo ekomelaka batu. Ezalaka par hasard te. Soki babukaki Jésus makolo te, ezalaki te po babosanaki. Non. C'est parce que komamaka ke ata mukuwa na ye moko te kobukana. Elingi koloba ke makambo ezokomela batu na se ya mokili oyo. C'est que quelque part eza na écriture moko ekomama mpona ndeko songolo to pakala. Nini ekomama mpona tina na yo? Nde na butu na yo tozosambela. Nyonso ekomama ya bien te mpona yo bien aimé esengeli ekweya. Mpe oyo nzambe aloba mpona yo nde esengeli ezwa place. Enon oyo ya mokili. Na ntango bazotindela biso loyembo, deja ozala concentré, plongé na kati na prière. Batindeli biso loyembo. Namona yo.
Yemba, Alléluia. Hosanna. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Oh, Alléluia, Hosanna. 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 Bien-aimé, nalingo sala prier. Nalingo pambola na nzambe. Bible ezoloba ke ngai na yo tozalaka bao bakoki koyeba nzambe te. Tozalaka privé des droits de cité en Israël. Peuple sans Dieu, étranger aux promesses. Mais Bible ezoloba ke il est venu chez les siens, mais les siens ne l'ont point reçu. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. C'est que Nzamba fongolelaki biso brèche ya kokoma bana na Nzambe. Nzamba telisa biso bolingo ya kokoma bana na ye, na lingo pambola ye pour la grâce au. Tosambeli na kombo na Jésus. Nazo pambola kombo na yo poza malamu. Nazo pambola yo poza puissant, nazo pambola yo poza merveilleux. Nazo pambola yo poza redoutable, aux incomparables Jésus de Nazareth. Merci parce que au salinga grâce. Merci parce que au salinga ngolu le tout puissant Dieu. Yakengana yeba yo éternel Dieu. Nakutana na yo na parcours na ngai. Oui Jésus. Bible zoloba ke wana yo nzambo zoloba eza biso te nde topona yo mais eza yo ndo pona biso Seigneur. Tikanga na pambola ka kombo na yo parce que opona ngai mpona azala mwana na yo opona ngai mpona azala mosali na yo Jésus. Tika kombo na yo pambolama tika kombo na yo mpo na yo nazotema mpo na yo yo ndosalanga grâce nabengama lelo mwana na yo nde ezali eloko motuya warashe ngai na kati ya fami na ngai obendi ngai na kati ya libota ya soni na fami ya bondoki osalinga grâce lelo nabengama ya yo yango naza reconnaissant kopambola yo kotombola yo kotoneske sengolo osala yo nde elombe na ngai yo nde makasi na ngai pambolama mosantu na lola pambolama longanga lelonga na peso merci puisque na buto lelo osalinga ngolu nazala parmi bato baza na bomoi ebele baza bibembe ebele baza na malade ebele baza na bambeti na hopito na baprizo nzambenga soki nazopema eza ekor na ngai te eza ngolu mpe makoto epa na yo nalamuki na tongo natamboli na mituka ebele babimaki lokola ngai basongi te ebele bakutana baksida nzambe ngai nabimi na songi eza ekor na ngai te eza ngolu mpe makoto epa na yo bible ezoloba ete oyo nyonso aza na pema akumisa yo nazopambola yo mpo na pema yo pesi ngai nazopambola yo mpo na sante naza na yango oyo nasombi na mbongo te oyo nakorompre te nasala efort moko te kozala oyo naza lelo eza ngolu mpe moko te epa na yo ye nazoeleve yo nazotombola yo tombamano mosantu na lola nabengaka yo elombe natombolaka yo kola na banzambe na se na mo natombolaka yo kola na baroi kola batombo mingi na se na mo na mokili yo tombamano elombe merci mpo na tembo opesi ngai merci mpo na sante malamu nazopema mpo na yo naza na bomoi mpo na yo bina ngai eza mpo na yo nzambe na lola sa yo naza eloko te naza reconnaissant na bolamu ozoselela ngai naza reconnaissant ndenge ozopesa Yoka bien-aimé, qu'est-ce qui est écrit sur toi? Nini ekomama likolo na yo, nini elobama likolo na yo. Bible ezoloba ke Nzambe azobisa Abraham, sache que tes descendants seront étrangers dans un pays qui ne sera pas à eux. C'est que Israël azokende komikuta na kati na Égypte par hasard te. Israël azokende konyokoma na Égypte par hasard te. Parce que l'écriture moko elobamaka déjà ki bango bakozala ba étranger na mboka moko bakonyokola bango bakozala baumbu ebele na batu lelo bazomikuta ke vie ezosimba te abeta à gauche mabe abeta à droite mabe instabilité ya kosakana te bazokota mabala ya pasi mabala ya souffrance mpo na nini mpo quelque part écriture moko ekoma quelque part maloba moko ebima
ke bango bakomona bolamu te me nalingi na butu na lelo bien aimé yobelela nzambe ya délivrance nzambe azoloba ke qui condamnera les élus de Dieu Dieu lui-même les justifie c'est que lokola nzambe apermettre yo osambela na babuki bikeko nzambe ya voici loma justifie yo na butu na lelo condamnation wana pasi wana écriture wana ya mabe elongwa bien-aimé nalingi osala prière nzambe akangola yo tosambeli na kombo na Jésus les chevalets qui peuvent jouer de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. La zone de Kosenga délivrance, côté Panayana Pokolelo Zambé, Kito Kangolanga Zambé na Bomo, na Nyose Komama Ponatia Nangai, Kengana Komona Bolamutera Seramo, Nelly Bosona Yo, Zambo ya Kangolaka, Zamba Shanja Kama Benediction Benediction, Kito Kangolanga Yawe, Kangolanga na Nyose Bama Ponatia Nangai, Kangolanga Lombe, na Nyose Komama Natia Nangai, Kengana Komona Bolamutera Seramo, Kengana Komona Mutia Soni ya Pasi, Zambe na délivrance, Zambe na Lola, Nazo Senga intervention de mon centre d'escalier, Nazo Senga intervention na Boutelelo, Bible de l'Obété, quiconque invoquera ton nom sera sauvé, Kole Kito Kangolangai, Nanyo Sele Bama de Tianangai, Nanyo Sele Komama de Tianangai, Utamera famille Nangai, Obaloba Kengana Komona Bola Mute, Kengana Kobongate, Nako Balate, Nako Zaramutia Pasi, Nani Bosona Yo, Zambe Kangolangai, Kangolangai Lombe, Yondo Lobakete, Koye Panangai, Bino Bakolombi na Mikumba, na Pesa Bino Kimia, na Yepana Yo, Zamba Shanja Kavia Bat, na Elibosona Yo, Zamba Kangolangai Bat, Yes Kangolangai, Utalelo Kangolangai, changer vie Nangai, changer identité Nangai, Longana Nyose Koma Manatia Nangai, Longana Nyose Baloba Likoro Nangai, Tengana Kosunga Mate, Kona Zara Mutia Sol, Utakovanda Kana Sima Pat, Mutia Pas na Sera Mo, Elombe, na Senga Intervention na Yo, na Sengi Secours na Yo Masia, Tito Kangolangai, Bible Leviete, les ténèbres ne reviendront pas pour toujours, et comme Ingongo Kangolangai, et comme Ingongo le site à Vinangai, Yakanzambe na Bombo, Tito Kangolangai, Yako changer Vinangai, Nelemivi à Son, Nelemivi à Pace, Nelemivi à stabilité, Nelemivi à célibat, Nelemivi à Zamba changer Kavi à base, Zamba Kangola Kamasia, Tito Kangolangai, oui, il y a des délivrance qui s'en a bouté de l'eau, oui, il y a des délivrance qui s'en a bouté de l'eau, Yako Kangolangai, Nadine Kelma bien famé, Kangolangai Zambé, Nanyose Komama de Tianangai, Kefona Zala Mutia Son, Mutakotele la Kabat, Mutakobanda Kanesima Batu Zambe, Naboivi Oyo, Naboivi Oyo, Eza Abana na Yote Papa, Bible Zolobete, Baye Bako Zala Mitu Mitilate, Baye Bako Devisa, Bako Defate, pour voir les autres se retrouver le lot, la vie est seule, et qui nous l'obana yo, les autres en a été quelque part, Nazako Kangama, Bible Zolobete, qui l'obana yo Tango Bimi, et son gâté Sake Sana Musala, Nazala Musala O, Nalini Nange changé, Nalini O, comme Manatianangai, et l'Ongwana Kombo de Sangereta, Zambena Lola, Ito Kangolanga Papa, Longwana no Sobe comme Manatianangai, et famille Posangai, Kengana Kosunga Batena Senamo, Bonaza Navia Sol, Bonaza Navia Pass, Zambena Lola, Ito Kangolanga Lombe, Ito Kangolanga Zambena Bombo, Zambena Tiela Motema, Zambena Tutela Katolo Yeso, Neo Kasonite, Zambena Lele la Kalibanda, Zambena Zola la Banzala, Zambena Kosekura Vinangai, Babenga Kayo, les numéros de ceux qui te cherchent, Elombe, Tito Kangolanga Zambé, Tito Sikolanga Bomo, Yakolongolanga la vie à sol, Yakolongolanga la réclamation famille, Yakolongolanga la Nyoso, famille comme Manatianangai, Nazara Mutia Sol, Nazara Mutia Pass, Elombe, Tito Kangolanga Zambé la Bomo, Nazo Senga Gouya de Livrance, Nazo Senga Gouya de Livrance, Nabutalelo, Nabimana Sena réclamation famille, Nabimana Balian sa famille, Escoba Kondanangai, Nabilimana Mai, Nabilimana Samba, Weba Komali Kolonangai, et comme il pense pour les Sanangai, et comme il pose un bien sol. Lève-toi ta question. Oh, Seigneur Soana, Nakobona Jésus. Yoka bien-aimé, fini ni besoin imposer yo. Marque nini babeta yo bien-aimé. Nini elobama likolo na yo.
ebele lelo bazoumela na se ya pasi, na vie ya pasi, na vie mécanique, tout simplement parce que komama likolo na bango esengeli bavivre vie ya pasi. Moto asilisi classe na distinction bazoluka mosala azozwa te, na bao bazwaki na bapourcentage ya se. Na bao bazwaki na pourcentage ya se bazozwa kutu misala. Me yo muto bunda, yo muto excellent ozozwa musala te, tout simplement parce que écriture moko ya famille na bino elobaki bokoki kozwa musala te. Voilà pourquoi makambo ezosimba te. Bible ezoloba ke Nzambe ayebisi Joseph azwa l'enfant Jésus et sa mère balongwa na Égypte bazonga na Israël. Joseph atosi pe ake kovanda na ville moko ya Galilée babengi yango Nazareth. Zoka Bible ezoloba ke akendaki kovanda na ville wana tout simplement pour écriture ekokisama qu'il sera appelé les Nazaréens. C'est que bato ebele bazoumela na vie ya pasi tout simplement pour na écriture ekokisama yake aza mobola, aza mutu ya pasi, aza célibataire, abotaka te, babeti ye marke ya mabe. Bien aimé nalingi na butu na lelo yo belela Nzambe. Nzambe alongolaka ba marke ya mabe likolo ya batu, alongola pe marke ya mabe wana likolo na yo. C'est que chiffon na Nzambe, pic rouge na Nzambe, encre correcteur na Nzambe leka pe na vie na yo. Sala prier belela Nzambe alongola marke nyonso mabe babeta yo. Tosambeli na kombo na Jésus. Lola elibosolo yo mosantu na lola kitolongola nyonso ekomama mpona nsima na ngai na songo kita na buta lelo lombe yaka koepase nyonso ekomama likolo na ngai kashe nyonso babeta ngai ke mpo nazala mutu ya pasi nazala mutu ya soni mutu akotalelaka bato nzambe kito epase yango na kombo na Yesu yaka koepase oyo bakoma likolo na ngai ekoma koapese ngai na simba mbo ekoma koapese ngai na molobolamu na se na mbo yawe ya kolongola ngora binanga ya kolongola ba maske e banatisa ngai ya bobola ya kolongola ngai bilamba ya soni ya kolongola ngai bilamba ya pasi e banatisa ngai bilamba ba prisonnier bilamba bobola e banatisa ngai Nzambe ya kolongola ngai yango ya kochange identité na ngai ya kochange identité na ngai oza Nzambe oyo ochange identité ya rite la moabite na liboso na yo na dike na uti na famille mabe oyo mabe komama likolo na ngai me na ye liboso na yo Nzambe aza capable ya kochange vie ya bato Nzambe achangeaka malédiction ya bénédiction kita na buta lelo lombe yaka koefase nyonso bakoma likolo na ngai ekomokangela ngai nzela mbo ekomokangela ngai nzela ya misala ekomokangela ngai nzela libala nakomobika vie ya soni akoza oyo ekomama likolo na ngai ye nabeleli yo Nzambe na bomo moyoki losambo kita na buta lelo papa kita na buta lelo Nzambe na bomo yaka koefase nyonso bakoma likolo na ngai ekomokondane ngai ekomoprive ngai na mona bolamu na se na mo yaka koefase yango yaka Nzambe na bomo yaka Nzambe na nguya itoefase papa réclamation fami likolo na ngai elembo na bango batia ngai oyo bakoma kolandela ngai na nzela yango oyo bakoma kokangela ngai banzela kolo na ngai itolongola ngo na butololo itolongola ngo na butololo bina ngai pongwama na mona pe bolamu Yesu. Apôtre Paul azoloba que personne ne me fasse désormais de la peine parce que je porte les marques de Jésus-Christ. Pour dire que ma marque invisible est à la cas. Ma marque même na kabatu souffrance. Maman Telema. Papa longa la position wana. Telemisa bana. Na lingo kitisa moto na Nzambe. Marque nyonso invisible. Ezo même ma souffrance na vie na yo. Etumbama. Marque nyonso ya ténèbres. Ezo condamné libala na yo. Eyamba moto. Tosambeli na kombo na Jésus. Kombo na Yesu Nazareth Nzambe na bomo nazobele na moto na yo ekita na vi na ngai eyakoepase eyakotumba marke nyonso bakoma likolo na ngai ngai nakomona bolamu te ngai nakobonga te na se na mo moto
moto na nzambe ezolandela nyonso ekomama likolo na ngai ezomposenga bia sol ezomposenga bia pasi eyamba moto nyonso ekange na ngai ezela mbo kange na ngai ezela libala moto moto ezotraverse ngai moto etraverse nzoto na ngai ekotumba kasha nyonso batianga na nzoto elembo nyonso abobola elembo nyonso eselibanerese eyamba moto au nom puissant de Jésus moto ezolandela nyonso bakoma likolo na ngai ekoma kokondane ngai nabika esengo te eyamba moto elembo nyonso eselibanerese elembo eselibanerese ebatianga na nzoto eyamba moto na komba de sagerete moto intervention de Dieu elembo nyonso eselibanerese elembo ya bobola elembo ya pauvreté eyamba moto moto na nzambe ezokende kopanza elembo nyonso apana eselibanerese nzambe azosala alliance na abraham mpe azoloba sini na yango eza marke ya circoncision marke visible seke na nzoto boye ezomonana elingi kolobake bamarke visible oyo ekondanaka mpe bavie ya bato ezalaka nalingi osenga moto na nzambe ekita na nzoto na yo tashe nyonso marke nyonso elembo nyonso oyo bakoki kozalaka batia yo famille emarketa yo kaka mpo bakombatre yo kaka mpo banyokola yo moto na nzambe ezokita ezotumba yango tosambeli na kombo na Jésus kombo na Yesu ya Nazareti moto na nzambe traverse nzoto na ngai elembo nyonso ya famille oyo batianga na nzoto ekoma kwampesenga na simba mbo koma kwampesenga na mona bolamu na se na mo moto na nzambe ezolandela moto ezotraverse ngai moto elembo nyonso ya famille eza na nzoto na ngai ekoma kwampesenga na mona bolamu ekoma kokangela ngai banzela ezopansana ezoyamba moto elembo batianga lelo batianga na nzoto na maboko na makolo batianga na mukongo na mupende ezopela moto au nom puissant de Jésus moto elembo nyonso ya famille batianga utamela bitoko na ngai na famille ya papa na papa mama eyamba moto au nom puissant de Jésus effet de Dieu intervention de Dieu elingi okitisa moto na nzambe likolo na vino likolo na nzoto na yo nyonso elembo ya maladi oyo maladi ya famille maladi chronique maladi oyo bango nyonso bakufaka kaka maladi moko moto na nzambe ezokita ezolandela yango soki batata mwasi no bakufa na maladi wana yo kokufa na yango te moto ekite etumba yango tosambeli na kombo na Jésus na kombo na Yesu ya Nazareti moto na nzambe traverse nzoto na ngai maladi nyonso molele euta na pame papa na ngai euta na pame mama na ngai ezotumbama ezoyamba moto nazokende kopanza yango bamaladi chronique bamaladi hérédité moto maladi euta na kota papa na ngai maladi ya kota mama na ngai ya bahemoroide ya badiabete ya bakanser eyamba moto bamaladi hérédité maladi nyonso ebomaka na kota papa ebomaka na kota mama oyo balukaka baimpoze ngai lelo ezoyamba moto lelo ezotumbama au nom puissant de Jésus moto moto ezotraverse ngai maladi nyonso molele euta na kota papa na ngai ereklamaka biso ekondanaka biso lelo ezosika ezopela moto Bible ezoloba ke notre père dans la foi Abraham mourir à sa vie de jour pourquoi yokokufa na jeune âge nalingi moto na nzambe kita nyonso ya limitation d'âge
una famille na bakufaka na 50 ans na nzambe avoici l'homme bakosi yo okokisa 100 ans moto ekita nyonso ya limitation d'âge epela moto tosambeli na kombo na kombo na Yesu Nazareth nazokende kotelemela nyonso limitation d'âge oyo baimposa biso na famille na biso ezeyamba moto nazopanza buya nyonso limitation d'âge moto moto nyonso elandaka biso tokomaka mibange te tokufaka na ba 40 ans na ba 50 ans erezopansana nazotumbando enopesa de Joseph bible ezolobi ete diference ekosala na baoyo ya ngai na baoyo ya yo te nasalelaka nzambe jamai nakokufa valage jamai limitation famille ekolanda ngai na butu lelo nazopanza yango ezotumbama nyonso limitation d'âge eyamba moto eyamba moto tolingi tofungola telefone na biso bien aimé numéro na biso ezali 082 249 0001 082 249 001 bien aimé vie ya bato na kati ya famille eza lokola mai elandaka kaka direction bazopesa yango yango ozomona bato nyonso bazaka na vie ya conformité bato nyonso bazobunda makambo ezosimba te nalingi moto na nzambe kita nyonso ya échec na vie na bino nyonso ya makambo kozanga kosimba eyamba moto kombo na Yesu Nazareth nazokende kopanza nyonso échec oyo baimposa ngai utamela libota na ngai nazokende kopanza yango eyamba moto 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 na nzambe ezolandela buya nyonso échec elandaka ngai utamela botambi ya papa utamela pami ya mama eyamba moto nyonso ya médiocrité ya pauvreté ya échec ya blocage nazopanza yango nakombona sonerese natumbi échec ya blocage puissance échec na misala na ngai échec na mariage tozoleka na priere barequête numéro ezali 082 249 0001 tozosambela mpo na ndeko Roger Kalonji na Bandala tozosambela mpo na papa David Zengo na Limete Salongo tozosambela mpo na papa Bruno Swele na Mikondo tozosambela mpo na frère Ogi Matuba na Makala tozosambela mpo na papa Matadi Joseph na Lemba tozosambela mpo na mami Bilonda na Lemba tozosambela mpo na Gaël Bikoyi na Brazzaville tozosambela mpo na mama Honorine Bandeko na Brazzaville tozosambela mpo na sœur Minette Eto na Bandal tozosambela mpo na frère Beni Ntisa tozosambela mpo na sœur Mbui tozosambela mpo na sœur Sophia Buma na Brazzaville tozosambela mpo na sœur Yolande Kiniki na Brazzaville tozosambela mpo na sœur Bikindu Biasimba Brel na Brazzaville tozosambela mpo na sœur Aurore Ntumba na Limete tozosambela mpo na mama Marianne Mansanga na Monga Fula tozosambela mpo na sœur Rachel Munginda na Monga Fula tozosambela mpo na mama Karine Mbokabo na Mbudi tozosambela mpo na sœur Maria Mabandela na Bandal tozosambela mpo na frère Rolin Gaël na Brazzaville tozosambela mpo na papa Gilbert Christian Makolo na Ntsele tozosambela mpo na sœur Céline Chilanda na Makampagne tozosambela mpo na sœur Noëlla Ntumba mpo na sœur Cynthia Chilumba Claudette Ilunga Laetitia Kasoki na Kimbwala Niclette Petit Noélie Matangana na Brazzaville Nzambe akitatala likambo bandeko apesa bango repos tosambeli na kombo na Jésus Nzambe na lola tanda loboko na nguya likolo na bandeko na biso bayeba kimele pa na yo tanda loboko na nguya Nzambe likolo na bandeko oza Nzambe oyo omimonisaka epa balukaka yo tanda loboko na nguya Nzambe likolo na bandeko kende osunga bango papa mimonisana babi na bango lisungino mosantu na lola ekita na bia bandeko kende osunga bango masiya kende bilikambo na bango papa change vi na bango pesa bango biyano Quelle est la réponse?
tozosambela mpo na ser nana kiese na Paris, mama Mado Malonda na Stockholm, mama Nicole Yala na Suisse, mama Esther Makizembe, ser Monique Mianda na Angleterre, mama Francine Kasongo, mama Abigail Musungu, mama Odette Mimi na Londres, papa Germain Kalala, mama Patience Sakamba na France, frère Rigen Munzimba na Allemagne, mama Hélène Mwadi na États-Unis, ser Claudine Pungu, ser Daline Tumba Walukonka, mama Mireille Boka, ser Nelly Mbombo na Texas, mama Rose Bofaka, couple Edi Bassani na Nelly, mama Elodie Misumadi, mama Esther Mpoyo, mama Rose Bakisa na Canada, mama Lydie Meta Mukendi, mama Martine Chamberlain na États-Unis, ser Christelle Ndaya na Tunisie, mama Belinda Mwazaka, mama Vicky Kalenda, ser Wivine Okanga na Maroc, ser Jansi Ngaulula na Londres. Nzambe akita akangola bandeko tosambeli na kombo na Jésus. Landa loboko na nguya Nzambe na lola na via bandeko kende ko mimorisa Nzambe na bombo esika bandeko basale na mboka na États-Unis, na mboka na Canada, na mboka na Paris masuya mimorisa kende o mimorisa na bavina bango kende ko kango na bango pesa bango biyano pambo na bango bundela bango bituba de somolele basa de délivrance ko epana yo lokola bapesi yo confiance oza Nzambe o kango la katana musika loboko na nguya elanda bango bisika bosale nguya délivrance ekite kango na bango esiko na bango na baproblème nyonso ekangi bango Nzambe pesa bango biyano Nzambe ya basilo tobeleli yo tute esika bandeko bazali kende mimonisa ofungola bavina bango. Tokomi na suka bien-aimé zongisa butu lelo na loboko na Nzambe pe pambola journée ya mercredi grâce na Nzambe et accompagner yo. Selon qu'il est écrit, le bonheur et la grâce vous accompagneront tous les jours de votre vie. Tosambeli na kombo na Jésus. Nzambe na lola na de commande butu lelo na sele loboko na nguya mo bateli malam batela pongi na ngai ya butu lelo matila na Yesu Yesu pana na ndako mobimba bisika na solala sécurité divine ekita na bisika na solala Nzambe nyonso ya bandoto mabe nyonso ba visitation nocturne esika musika na ngai na pameli nyonso ya bakoshema nyonso ya bavisitation ya Marie et femme de Dieu. Tokomi na suka bien-aimé kolo yesu apambola yo yo mto sambelaki na biso Nzambe na lola amona yo na libota na yo mobimba. Oui, communiquer na biso ezakaka moko le rendez-vous de ce samedi clôture ya séminaire munene oya qu'est-ce qui est écrit sur toi, qu'est-ce qui est écrit sur ta famille, nini ekomama likolo na yo, nini ekomama likolo na vie na yo, nini elobama likolo na yo bien-aimé. Pusana mema libota mobimba benga baninga na yo, benga ba voisin. Bible ezali koloba ke mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Ato participa ki te banda e bandaki mais yaka na clôture pour bénéficier na bénédiction ya mosali na Nzambe. C'est que pusana na libota na yo mobimba okozala déçu te. Pour Nzambe a voici l'homme a décevaka te. Bible ezoloba ki aza Nzambe o arandaka impossible possible. Bien-aimé o ezo simba te na vie na yo yaka samedi okomona ndenge ko simba. Oye komama na vie na yo ya mabe yaka bien-aimé na journée ya samedi Nzambe a voici l'homme ko effacer yango pe ya kokoma oye ko sunga vie na yo ekende liboso. Kolo yesu apambola yo ya solo nazalaki ngambo kote nazalaki na babuki bikeko bango moko bako se présenter. Frère Patrick Folo. Sœur Nissi Bipé. Na volant ezalaki bongo votre humble serviteur Papa Gigi. Tozo sukela awa topamboli le visionnaire ya babuki bikeko topamboli pe molonga na ye mama Mimi topamboli basali nyonso ya commission pe basali nyonso ya ACK Kalembelembe topamboli pe bino tosambelaki na bino en ligne. Nzambe a voici l'homme akokela bino tomonani prochainement. Ciao.